Encore une fois, fidèle téléspectateur, ba otala biso ba côté ya mikili kuna, côté ya Paris, donc côté ya Belgique, boza na Irlande, na Norvège, boyebi que non, site oyo ya bino, donc oyo bino bopona, Fimbu na Fimbu News avec Papi Kelly, impact toujours, impact à danger. Tozoli bino Gina PMF ndenge bino bosengaki na demande na bino, boyi na besoin Gina PMF yo tozana. Pour ne pas trop parler, j'ai déjà bonjour et bienvenue à ta Gina PMF. Ouais, bonjour Yoyo Casserole. Bonne santé. Pepele pepele. Amonaka PMF alakisi na alamuki na ba Givenchy, antanga mpe na baki te fona ye mpe na mpori ya marni. Et puis oyo eza ya baolufwa te, kato te, lak mwero te, oyo eza mpena Noli Saku Sakwel. Merci beaucoup vraiment. Noli Saku Sakwel aza na mwa baséjour na kina, aya kotala père abisi na mwa bacadeau no eyali quoi. Et puis na vie nanga Shiro Chamala aza mpe awa, Shiro Chamala elombe aza awa. Donc sadi mwa di wana ozomona Gina PMF. Voilà. Alors Gina PMF, lelo eloko ezobouge kini, ezobouge monde entier, eza kaka baartiste na bino balongwe, chef d'orchestre, chef du groupe. Excuse nga, ata mosusu olobi trop, mais na Filmu na Filmu News na Yoyo Casserole na olobi te. Donc naza na droit, naza obligé mpe ya opose o question wana pour que orépondre na bafanatique ya maestro otala mpe biso depuis Paris quoi. Ndenge nini Gina eleka, ndenge nini na Angola boye kaka boye bu bamisie balongwe mbala? Ouais, de toutes les façons, avant na banda nanu na kopesa mbote na boss na ngai, mon patron, le maître de la musique africaine, Papa Itpai Granda, moto na lumelo malampada, le métier noir, Fabrigas maestro maître. Napesi bambote, nayebi ke ero aza na mare Terry Alino, mare Apalin, na bébé Jésus aza wana, monsieur Poulet, et puis na bébé Brian, bambote na bango quoi. Mais babiloko oyo babai na ngai naloba susu te, mais nazoloba kaka mwa moke: batrace chemin na bango bien e mosusu bamoni ke place baokende bakozala bien. Donc c'est-à-dire soki oza mokonzi, yo moko se décide olongwa, se okomi otala poche ya boss na yo. Soki okomi otala poche ya boss na yo, se okomi koenvisager biloko na ye, okozala okomi koenvier ke a Fabre asombi mutuka, onga mpe fo nazala nango te. Yo okóma Fabre te, yo kozalaka nde banda kobengo wana. Bon, après tout nde batikali na bongo, totikela wana mwa 6 mois. Mais fa pasololaka bien, Gina mpe basololaka bien na bino, mpo Light Music eza orchestre moko oyo déjà evandi se. Omoni nga ndeni, talanga bena bien, ayekeni piana na ndeni, batalanga mina bien ko, bazwanga bien na bien, nganga nanga lese. Mais bo bozolongwalongwa. Tokutana na musique, tokutana de toutes les façons, tokutana na musique na moto ana ambition na ye. Lokola bango bamona eke so balongwe pembe na Fabo, bazala bien, bonne chance na bango. Alors Gina PMF, aujourd'hui soki mpe tobi tosola susu mpona Gina PMF na mikili, yo na Karine Mokonzi, yo na Karine Mokonzi, Gina, nini eza koleka entre bino mibale? Ngai nayebi ke vous êtes des amis. Azalaki na Light Music, bien ke aza te, aza lisusu take na epai ya Watanabe, motu na biso Boss Live. Mais yo sikoyo? Kombola yango wana, kombo ya fulu, otunanga masolo fulu pele, eloko yelumba solo boye vraiment. Ata yo mo wana deya na tia deya mode avion fulu yango wana, réponse yango wana. Te, réponse yango wana te, Gina. Omoni bino bato bokoma kofula bato, na remarque yango. Mais ngai naosala émission, naosala boulot na ngai. Ntango osala émission, ntango moto atia deya mode avion, mode avion, ngai nakofula su mutu te. Donc deya nalobai fulu, mambo fulu esui na omoi teke fulu moto akozala wana. Aza parmi bato bafula Gina mpe mef makasi. Te. Ndenge mikili bosali mpe banete. Te te, ngai le seul motu avaloriza nga, ngai nano mpo bato bayebanga na Congo ezalaka ve na nga Bouro Mpela Jarman. Mpo bato bayebanga na Congo, Bouro Mpela Jarman. Et puis moto avalorize nga na mosala oyo eza Fabrigas wana mpena, nakokosa yo te. Osali effort na kisongisongi na yo ti olongoli tisu mbonzo centre ville. Oh, mais ntango bayaki mosala, nayebisa ye bango nga na mama, mama ayambaka bana. Soki ayambi bana, ayebaka ke oyo aza impoli, oyo aza lokoso, oyo ayeneka pour un temps. Bon, de toutes les façons, awa bayaka mpona bavoyage te. So oye mpona bavoyage, désolé, parce que bagina PMF bakenda bagabon, bakenda baangola, bakenda bapoint noir, bakenda bacôte d'Ivoire. Donc nalela asu te. Donc eloko etikalaka ni tete combattant nde Paris tokweya, mais ekufeli nango te. Toyaka na maestro, moi des albums Poison na Antidote mpo ebeta eya te, fo bato bala maestro ka ye moko mpa kobetango. Yango omonaka, yo omonaka na banderole bakomaka Gina, Gina PMF Fabrigas, bakomaka Fabrigas, Fabrigas samedi boye boye boye. Donc totika babanalité wana nyonso apamba, bafutilité. Lelo toa na 2017. Bino bato internet, boaide biso na kotunaka baquestion. Nga azaka journaliste, nazaka moto. Nabi boye, oza journaliste. Yo yebi Gina. Botika vraiment kozongisaka bato mosusu. E mosu omonike moto wana fulu fulu mpena, ta ndenge ezali fulu, yo ozopesa yango valeur. Ba Karine Mokonzi mpe kota retirade, avandisi ya Gina beke yo na light music, musique evanda otaki ya retirade mpe Karine avandisi ya. Wana biloko moko wana lokola bafumwa mwela, eya lokola petit yango Fabilos Gaz, Fabilos oyo ayembi babenga biso ba UPR, eya lokola ba Papi Mbavu alembi babiloko moko moko. Tolingi so baja biloko ya moko moko te. So oza musicien, faut beta pena, obeti bagénérique, obeti bachant. Lokwa maestro abeta 36 chanson, esimba. Banyonso babeta 36 chanson. Mais ata bobeti 20. Soki moko wana na kati ya retirade esimbi, seke eza retirade. Soki bobeti 20, baloba ebele banda na de, oyebi te, ebele banda na de, banda jamais na moko. Mosapi moko se sokola elongi, mais de misapi ekosokola elongi. Tika badistraction ya pamba, baye odistraire musique ya Congo pamba. Ozomona te nde etie ozwi fulu, otie pembeni, osalaki bolabola mayobo. Alors Juna, tomosisa na yo PMF, tozwa yo mpena temps, toya mpena na palais, tovanda, tovanda mpo tosola bien na kati ya Filmu na Filmu News. Encore une fois, napesi bambote ebele na Papi Keli, Papi Keli, Fimbu na Fimbu, yo yebi. Donc merci pour tout ça. Merci encore une fois JBK Production, Bavon Kamon, la JBK Musique. Merci comme ça Julien Bassende, mon ami Julien Bassende, code komaki na sepelaki. Merci à mon ami Blanchard Bola Fumwa Bilele et Diezola London. Yo pesa bambote na nani? Ouais, bambote na programme eza nanu ke moni biso toka na mwa programme. Waki na Cameroun. Maestro azalaki na Angola. Angola, akende Paris mpona kosala mwa quelques clips. Après ça akende Cameroun, azalaki na badanseuse mpona kobetisaka mwa showcase moko wana. Mais dimanche oyo déjà azoya na Kine. Donc ça dit, le maître arrive à Kinshasa, préparez-vous, mpo asali au moins 3 mois ou 4 mois kana Kini. Mais disque mpe depuis retirade ebimi, elembi mwa moke. Te, kolembe ya nango problème te. Biso toza na biso na baproblème te. Biso ezake bato bayebi banzembo na biso. So otie mopepe, moto ayembi. Otie boye autopsie, otie autopsie, otie autopsie, moto ayembi. Otie mikolo bato baolinga chega marginal bongo. Lonzoka motu na nga depuis Luanda. Eh, véritable cash money en livre sterling, Manix Tipuki depuis London. Manix Love. Donc ça dit merci vraiment na ndenge boyambaki, mpo bilan na biso ya 2016 eza positif, mpo tobimisaki des albums, tozwi disque d'or, tobeti baatlantico, tobeti baconcert ebele ebele. Donc ça dit merci na maestro, merci na bafani oyo nyonso balingaka bonne musique ya maestro Fabro. Mais le maître arrive à Kinshasa, je crois demain déjà, lobi dimanche azozala na Kine. Bozwa ta ya kotuna baquestion nyonso nyonso wana. Mais mikolo na olobaka adage moko, tonda wana. Moi Jina PMF na Mode d'avion eza nini? Mode d'avion eza nini? Moi Jina PMF na tonda. Donc nde na boye, natonda mpa maestro, mpo nga na porte parole privé, personnel, confidentiel, ocomprendre? Nga mpena nde na boye, naza porte parole privé, personnel, confidentiel ya maestro. Natonda yango, moni naoloba faut kogarde bande na yo. So garde mode d'avion, expliquer bato. Te, mode d'avion eza ke so omoni mutu moko boye asolola no bien te, faut tie na mode d'avion. Neti olingo lobo tie Karine Mokonzi na mode d'avion. Te, wana fulu, wana masolo fulu, wana masolo fulu. Bambote na ngai kaka pasere na ngai Mimi Chikeva, mille check. Baloba elobai trop, mais yo ezalaka toujours imité mais jamais égalé. Mimi Chikeva, nolisaku. Opesi kisi nzoka mbote te. Nolisaku Sakwala, omoni ba Givenchy, omoni ba Givenchy oyo eza misiki. Ntango naoloba boye, naomona nolisaku ve na ngai Shiro Chamala. Na yo oyelaka bajo na kisi nzoka, oyelaka bajo na kisi nzoka. Tande etie, tande esali kitoko te. Ero na abule prudence aa na ncik, aosala baexamen, mambo ebele ebele wana babengaka babango soton soton. Voilà, merci. Donc, Gina PMF. Napesa mwa bato bambote te. Ouais, Rami Yambayamba na kati ya libanda, yo oyebi ya Christian de Cornes, yo oyebi kaka nde tosololaka. Jerry Makabi, le Canadien le plus suspect, Bibozinga, Bibozinga, boss patron. Jerry Makabi, Ervin Luyeye, FF, Ervin Luyeye yoyebi. Bana tout ya Canada, Patrick Amuli sap sap nde kaka tosololaka ntango nazokita Paris naomona bafeza RDC ba Lorette compressor basere na nga bayuyu. Donc bana tout oyo balingaka Gina PMF na Angola, naotala David Lutete. Da Sarkozy lokola loboko elesaka bato bakata. Obenge sans difficulté financière. Et puis mikolo oyo nabimisi patron moko boye, jeune patron Ben Sekimonio. Ben Sekimonio. Obwaki ya Willi Musheni te, koda mboka. Ye bazalaka mingimingi na Nati Mundabi et puis na vie na biso Junior Manono. Donc bambote ebele na bino nyonso, maître Awazi. Ya Willi Musheni. Maître Awazi, papa na prudence ya maître Awazi de Bordeaux, yo yebi. Donc merci beaucoup, quoi. 00243 code ya mboka ya Willi Musheni. Biso oyo navigaka na ye, ata Gina PMF azalaka wana te, biso tozalaka wana. Ken Piana, yo yebi. Encore une fois merci. Donc depuis Paris, depuis London, pardon, toza bongo na double toto to Chibula, grand frère propre, yo yebi nde tosololaka. Henri Kazadi, Fifi Amanda, Fifi Muswamba, latin olympique, José Pechango a déjà kuta Kin. Élisée Moutingwa, Élisée Moutingwa, la star plus 10, joyeux anniversaire. Élisée Moutingwa, la star plus 10. Voilà. Joyeux, joyeux anniversaire Afima Sidi, Irène Mboma, boyebi kande bosoutenir mutu na bino yoyo, mais les maîtres arrivent. Tonda wana di tonda. Gardez bande na yo. Voilà, merci encore une fois. Hein? Donc Amanda Fifi Moussoma na Oloba, José Pechango a déjà na Kin après Chine, Anakin. Merci encore une fois Manix Chipuki, véritable cash money en livre sterling. Jean-Marie Chibangu depuis Norvège, merci à vous. Merci Ken Piana, Babi Papi Kelly, Fimuna Fimou News toujours, Nathan, merci.